Jael show osali penza bato balingaka yo pasi na ba chinois ya Carine Mokonzi. Osali Carine Mokonzi reflexion. Emission oyo olobi pona Carine Mokonzi okotisi na Neneya pona kombo na yo. Jael show esali vraiment pasi na bato balingaka yo modèle olobi osali makambo ya bongo esali pe ba chinois na ba telespectateur pasi ndimela ngai nayali noko na yo nakotika bongo te fo nayebisa yo en detail pasi ya ndenge nini osali. Pe nayebisa yo danger nini ezali na kati po na yo bien sur. Mbote ba papa, ba mama, ba ndeko. Mbote ba rando na ba randonnette. Mbote bato oyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te. Mbote ba jeune garçon na ba jeune fille, mbote bana mike na ba bebe, mbote ba sainte Anuarite, sainte Therèse, sainte Ingrid Kabongo. Du premier mai 2024 jusqu'à le premier octobre 2024 osombi kabelo oke kobongisa kabelo okatisi suki okangisi suki osombi ba accessoires osombi ba produits de beaute osombi ba crème na kombo ya Papa robot leader okozwa reduction totale chez Olga Kabelo chez Olga Kabelo number one. Jael show Carine Mokonzi tango alobaka kombo na yo ata abeti yo pic ezalaka pic d'amour, pic d'amitie, pic de consideration. Jael show Carine Mokonzi tango akoloba likambo akosala emission to tango aza kokota na live azomata Tango atangi kombo soki atangi kombo na yo to abeti yo pic ezali oyo nalobi eza pona ki amour ki amitie boza nango Jael show ndenge oza wana partout na mokili mobimba batu tout bayebi yo na ba royaux na mokonzi ya ba royaux na bato boza na bango kote moko oyo bato le king amemi pe asangisa bino bayebi ozali elongo na Carine Mokonzi bosolola bosolola te bayebi bozali elongo na Carine Mokonzi. Yo na Carine mokonzi eza te lokola mokonzi ya ba niama na papa cheri te eza te ke ba kabwana ba yokanaka te eya bongo te ya bino bokabwana te nga te bo nalobaka yango otali awa oza na rando na Christelle kabeya mobutu alobi no nini Alobi eh meka okomona ndenge na kotake yo otikala yo moko. Ayebi kotikala yo moko te. Mais alobi bongo mpo abangisa yo mpo ntango azoloba bongo azo referir l'equipe nationale te azokangisa yo na Carine Mokonzi la baronne mm. Mpo sino te akoloba nga mpe natikala nga moko ye pauta na le Kardashian. Jael Show likambo mosusu oyo koko respecta Carine Mokonzi ezala boali ba camarade ezala bozali meme age to yo mokolo to ye mokolo yebaka Carine Mokonzi azali porte bonheur na ba vie na bino. Faut boyebaka ke ba vie na bino e bascula pona super talent ya Carine Mokonzi la baronne. Ata ndenge nalobaki na emission mosusu wana, tango oyaki ozalaki mama leki ya Gloria, okoloba mbala moko le grand mopao abengi yo. Na mokili tomonaki yo kaka te, toyebaki kaka oyo ezoleka te. Toyebaki mpe te soki bosololi na le grand mopao to nini. Toyebi kaka fille moko aye conge auta Afrique du Sud, mama leki ya Gloria akozonga. Esili totiaki yo mpenza ka mingi te, totiaki nde Gloria. Mais tango okoti nde na equipe nationale, tango nde na ba Mofleri e respecte yo, tango nde papa Eyenga akomo telema donc soki ozoleka na nzela ogangi kaka bokutani atelami na jeep mpo asolola na yo kilo ya equipe nationale super talent ya Carine Mokonzi la baronne olobi Carine Mokonzi akotanga nkombo na yo modele azotanga ya afi akotanga yango bongo te Jaelisho mama nkombo ya afi Carine Mokonzi la baronne atangaka yango atangaka yango na ndenge mpenza ya bien mpe na moma na yango atangaka mpe ya wadon atangaka ya bato nyonso mpe bato wana ntango la baronne atangaka nkombo na bango a bien et a mal basepelaka bayebi ke tozali elongo Hey, Jalisho, oyebi te ndenge bato bayokelaka yo jaloux hein? Ti lelo bayokelaka yo jaloux. Ozali moto akangama na Carine Mokonzi mpo na libela. Meme na cas na yo wana omoni te kozosala rando na Christelle Kabeya Mobutu. Omoni te kese ndjora alobi na yo no po ayebi yo oyali kaka ya Carine Mokonzi donc alingi te obeta biloko mosusu kombo na yo eninganaka eh, alingi te bato bayeba kaka Jael Ishoyali wana alingi a prive yo a concentre yo kaka na makambo ya le king or que yo ozokende bien makambo ya le king soki ezosimba parce que wali jael show parce que owuta na super talent ya Carine Mokonzi yango wana modèle ozosala ezokende bien Kisi Ndjora e deranger ye po bango kuna ba na modèle mosusu ya kokende te. Bakolamuka na tongo, midi, pokwa faut baluka ba creer makambo toujours na makambo etali le king. Moyen ba pema eya te or que bazosala na desordre. Mais yo ozokende avec harmonie. Yango wana alobi na yo. Yo mpo owumisaka te, olakisi owuta na super talent. Owuta pa Carine Mokonzi la baronne. Obeti ya yo biloko. Yango wana ozali moto akosakana te. Ozali elema. Eh. Jael show mosala obeta yango bien obeta yango kitoko kote kisindjora kasi kote Carine mokonzi la baronne obeti fort Carine mokonzi na Neneya balobi nini balobi batiki yo Mpo na nini balobi batiki yo? Parce que basimbaka yo toujours. Bazalaka na yo toujours na motema. Makambo tout Carine Mokonzi asalaka na kombo na yo pour amour, amitie, yango omoni Balobi yango avec regret, ba regretter. Balobi yango avec tristesse, bayoki mawa. Que Jael ozwa temps ya molayi mpo osala bango reflexion. Ofingi no mutu te mais reflexion ya molayi bongo olandi Neneya no? Nene alobi ozui temps ebele soki olobaki no mukuse ata deux phrases to phrase moko balingaki balekisa yango mais tango ozui mwa temps 3 minutes 5 minutes pa na bango makambo ozoloba ozoloba yango serieux ozo traite bango neti makambo bazosala mpo na yo mpo na haine bayina yo bazo jalouse yo te bango bako jalouse yo na eloko moko te bango bakozala na haine na yo te na eloko moko te bango bakozala na colère na yo na eloko moko te soki baa na colère na yo ekoya ekei eh, ndenge bomesana jael show nga noko na yo nakolinga te ozala na mabe yango nalobi eza pe danger mpo na yo mpo soki reellement la baronne alingi soki otanga nkombo no te atiki yo ndenge balobi na nene ezo jouer role soki pa na yo okomona kimia mais jouer role ya mabe Batu ebele babanda oloba sikoyo bakabwani hein to balingi bakabwana eya role ya mabe po batu bamonaka te bokabwana meme na la chine bayebi bokabwana te ata babengi yo masu d'avance yo pe namoni na tiktok na yo otie nzembo ya masu yo pe otie parti na yo bozalaki misato na groupe boyebanaki manso ya mokili wana pe ezali pic yo bwaki na Carine Mokonzi na Neneya na yo bosali misato Yango Nene alobaki ye atangi ata kombo na yo te mpo na nini okotisi ye ozomona nzembo ya masu kota la baronne la baronne a utilisa kote na yo lelo oyo ozo utilisa yango bapika bongo ezali bapike d'amour. Mais kovanda kozwa minute ya molayi kosala Carine Mokonzi la baronne reflexion non. Jael show bato ebele oyo babimi lelo na oyo babima kala na ba amis d'enfance ba regrettaka balinga bazala na place na yo na equipe nationale. Ntango baki na equipe nationale bako ignore yango, bakoloba oyo likambo nini ya soni oyo. Mais lelo oyo balobaka place ya Jael ebongaki ngai, eza place oyo ya ngai, ngai nde mona ngai na jouer role wana. Carine Mokonzi aza n'importe qui te Jael mama na vie na yo. Ndenge pe nalobi no na emission mosusu wana. Okoloba lelo ozala partout ti na equipe nationale ozwa eloko te. Kokoma okomi royaux ozwi poto te. Jael show bana ebele bakoma na universite bisika nde bazwelaki mosala. Ba misusu bakoma na doctorat bisika nde bazwela mosala. Ba misusu bakende na bourse kotanga awa na poto bisika biso tozali, nsima na yango bazwa nde mosala. Eh, kasi ba oyo esali bango bakoma bisika bakenda kosala bourse mpo bazwa mosala eza ba universite ya poto te, eza ba universite ya Congo te, ezali ecole primaire ememi bango na secondaire. Secondaire esali makambo yango bake universite mpo na ecole primaire bakoki kosote mpe universite te. Loba obotama genie, yo ozala na ecole primaire, famille na yo ba parents, yo moko oyebi ndenge ekende ecole primaire na yo, ecole secondaire na humanite, yango wana la baronne. A partir ya wana nde yango ba royaux bamemi yo na poto. Nga papa robot na kokosa yo te, oya mwana nkasi na nga, nalingi bien na yo, bien etre na yo, nalinga yango banda kala, ata ntango nakopopola yo mpe nayeba yo na la baronne bokokabwana te, bokabwana mpe te. Sikoyo mpe makambo olobi, nalobi te ofingi ye, nalobi mpe te opupoli ye, nalobi osali ye reflexion. Kosala moto reflexion eya mabe te, mais kosala moto oyo azali mokonzi na yo, mpo Carine Mokonzi aza mokonzi na yo mpe mokonzi ya bato tout ya equipe nationale, mpe azali leader ya reseaux sociaux icone. Ata nalobi soki ovandi ofungoli internet lelo na tiktok yo moko okoyeba place nini la baronne ayali. Eh, yango wana Jael Show ngai noko na yo papa robot en tout cas bonheur oyo ozo vivre lelo nakosepela nango makasi nakozela ba promedi na gaga lady gaga baya namonaka yo okotambola na bana eh, na parc de la Villette na parc ya Courneuve na Royal Disney na foire ya Vincennes namonaka yo bokotambola na ete na printemps bokotambola na nation boke mpe na magasin ya printemps bosombi ba pilover eh. na bana bo vivre na harmonie harmonie na kimia en tout cas oyoki makambo oyo naki koloba ngo mpe nalobi. Du 1er mai 2024 jusqu'à le 1er octobre 2024 osombi kabelo, oke kobongisa kabelo, okatisi suki, okangisi suki, osombi ba accessoires, osombi ba produits de beaute, osombi ba crème na kombo ya papa robot leader okozwa reduction totale chez Olga Kabelo, chez Olga Kabelo number one. Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonnés ba fans nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss Babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tala ye boss de boss ya nyama ya danger donc babakisa moto alongola zaki bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss des boss. Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonnés ba fans nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss Babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tala ye boss de boss ya nyama ya danger donc babakisa moto alongola zaki bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss des boss. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonnés ba fans nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss Babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tala ye boss de boss ya nyama ya danger donc babakisa moto alongola zaki bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss des boss.